C'est bon? Excellent condition téléviseur à tous, chers amis téléspectateurs, vous nous suivez par dans le monde entier grâce à Congo Live TV. Nous allons awa na kati ya Triomphal en face ya stade de Martyrs de Kinshasa. Awa nde tomoni pasteur moko azobikisa ba maboma, azokata bango basuki. Donc tomoni azobikisa ba maboma na kota Kasavubu, Ngiringiri, Bandal. Saye bazoya bango awa ya lobi ye aye nde kobikisa ne kaka ba maboma. Aye na ye, aye nde kobikisa kaka ba maboma. Yesu atindi, atindi, atindi ya mabele ya Kinshasa mpo na kobikisa ne mabobo yango apoi na ye coin ya stade esika tomonaka mpe ebele ya bato bazalaka mwa trouble mental bazalaka na bayimboka mosusu bazolokota ba mosusu na bawenze bazoya na ye azobikisa maboma. Tolanda elema oyo mpo na ngai na moto suki mpo na ngai na moto tolanda elema oyo tokutana bino après élément oyo. Merci. C'est vrai? Okuna kote ya awa lobi. Oyo alandaki na mbeli lobi. Oyo alandaki na mbeli awa akemaki boye. Ah bon? Mosala bosala. Ah, c'était nga na mbeli, hein? Ah, ouais, ate ya motakala. Oyo mbeli te. Oyo na mbeli na te. Nini kwiti nde esala? Maître! Ngapi na liboma? Ndenge azoloba ekota. Otasimbi kiti. Tala savon oyo eza wana. Tala na se savon eza wana. Na liboma Na se kiti. Savon oyo elamba ezalaki wana. Mpo na suki bien mpo na nini? Na se. Moza liboma te. Je ne suis pas fou. Bon bakangi yo mpo na nini? Kaka bango bayokaka bato mpo na lali place wana na nsima ya ndako ya transco wana. Oyo olalaki nde bazwi bakangi yo. Omoninga na asali te. Olalaki kuna mpo na nini? Ola ola nasangi esika olala. Ozangi esika olala? Bongo na fete po ani. Tata Nzambe. Ah. Nzambe otala, tata Nzambe otala nga bonjour. Tata Nzambe bonjour monsieur. Otala. Nga bonjour. Okomi ya kwa. Okomi ya kwa. Événement ezoleka. Bapesa mbongo te, bapesa mbongo. Ngonzi mwa bien vraiment ngonzi. Yo babotya ngonzi wana prophète apesa Mokanda bongonzi mwa bien vraiment ndabolo. Onika esi. Mauta akima te awa. Yo sa mutu. Ngai te, nauta pasi. Anika esi. Nika esinga kende na ye prison. Nika esinga. Nika esinga. Na moto. Na moto. Ok. Wanajiaka maboma. Okumisa ye aza zero ya prophète akolonga na kombo na Yesu. Wana lotoka mai mpe liboma. Yo bana ntongo atoka mai osuka bani kalonji. Tala, doit savoir par doit savoir doit bika. Tala ngai. Ozoboya lobiko po tala ngai. Wana mposa lobiko te. Tala ngai. Za ye te. Wana mposa lobiko te. Za ye te. Bobika. Okoboya lobiko kwa. Pardon. Kende na kuna tanga, yo kende kuna. Sino bato babika dia kuna. Yo kende kuna. Bonjour prophète. Prophète, tomoni yo awa na place triomphale. Tomoni yo awa na place triomphale prophète. Qu'est-ce eloni ezoleka prophète? Bon. Eza message ya Nzambe ekitelaki ngai bo. Kosunga bamalade oyo. Yaka liboma te asunga nyonso atela mwana Nzambe. Kabo oyo banda mosala yango depuis 2015 si maintenant naza na kangoli comme esika kokende bango ya mo bazongisi na balabala epesaka nga mpasi mingi maintenant akotaki maki ya 3 mois na ndako nayebisaki yesu bo yesu yo nde mokonzi ya milimo ya bato yo moto opesaki mosala kokangola bato me pesaka mpe bisika ata na bandi kolela apesi ayebisi nga boye abi kende kende na telefone evanda banda kosangisa bango bango nde bakoma bandi est ce que prophète est ce que ozwi déjà temps ya kocontacte bakonzi ya mboka mpona nalobi awa deja nde nzambe atindaka mpo bamona bango moko mpo nakomi nakomi ntina lembi oyoki compris na comprendre banda na gouvernement kabila nakoma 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 na lemba yango nzambe alobi kenda ya kofandisa bango awa baya bango bamona okopa papa bamona miso kimi na muso omona tu basi babiki mene eloko nasenga na papa fati apesa nga bisika okende ofanda na bato bango bakoma bandimi baevangeliste babimaka na kati wana bapaster babimaka na kati na bango wana bakoleka mpe opose meme 2 3 baquestion bolanda ye landa ye wana soza ba distraction donc ozosenga na bakonzi ya mboka bameka epesanga liboso na espace toujours na cimetière kasavu mpo nazalaka deja wana mokili ebundisi ngai moto moko akufanga briske nakenda makala me nzambe alobi kaka wana nde tu bakonzi bapesa place cimetière kasavu aza mabele ya baprofete eloko moko ekosalema wana te bakatela nga 60 hectare mpo kosunga bato 60 hectare ezala premier état site ya monene fo ezala 5 site premier site efo na cimetière kasa nazalaka mpe deda wana 5 site moko ya liboso cimetière kasabu ya mibale na terre jaune ya misato na maluku ya minei na mitende fo 5 site bakatelo 5 site oyo bocadre bango oui ya mibale une cousine une dispensaire deux pistes pour ramassage ekomaka mpe ya ramassage ya bato maboma wana aza na bapiste masala par mine tokoya na commune na yo tokomeli bourgmestre akomi totindeli mokanda totamba na biso kolokota lokota lokota so asili tokoti na commune mosusu oyo dama pene ta nalakisi ya bikamwa nzambe nalakisi to makasi na nzambe ya bango wana me bango wana te oyo atekaka mai yo moto ya liboma ngai resiste na ngai eza na kaka kokolo oui naza jidase wa fardc me nakoma nanga soda na kolo nazonga lisusu nasenga papa fati wana mokonzi nzambe moto atindi mpo alibere congo nabenga président ya libérateur ya congo asunga na lombango mpo bakomisa ebele yango babeta ata ngara rapidement lobi na deplace na bango nakolala mpe na bango lelo lobi nalali kanga moko ebele bakimaki nakodemande commandant ville ata section moko la police nalala na bango mpo surveillance ya bango mpo nakaye da baame wana merci bengami na nkombo ya prophète ngbaso mondonga jean baptiste zwa ya cordon oyo yanga eza pane cordon apesa numero na wana coordinateur ya église nkombo ya église ya prophète bonheur éternel merci 081 42 17 830 081 42 17 830 090 812 0129. Fanda. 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 Mbongo nyonso. Fanda, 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 fanda. Bazwi mbongo nyonso. Nakufela mobali. Obengana mbongo. Oza kosopela mama, nakufela mobali. Camarade, oyebi nga te, nayebi yo te, toyebi ngai. Nazokende, nabelaka, naza na opération, bazwi mbongo lokwa yoko oza mwana nanga, bazwi mbongo nyonso nyonso nyonso. Pardon, ata moko, ata moko toloba te. Wana moto ndeko na yo otya na moto te, otya na moto te, wana moto ya ndeko na yo, otya moto te na moto wana ndeko na yo ti yo. Telema, telema, telema. Papa, papa. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour. Comment nanga monsieur Mpanya? Vieux mtabengisa yanga. Te. Naza normal. Ozalaki liboma, okomi normal. Sikoyo nakomi normal. Ozalaki liboma, okomi normal. Nakomi normal. Eloko nini oyo esali esengo okoma normal? Bo mpona namoni bino, naza nanga bien, naza nanga bien. Oza na bien. Eloko nini okosenga na bato na nzela? Pardon? Eloko nini soki okosenga na bato mboma so na nzela, baya barejoindre yo to ndenge nini? Basala. Barejoindre yo awa. Babengana, bakende. Babengana, babengana. Babika te. Bango bakobika. Bakobika, bakobika. Naza na komi na Ngiringiri. Soki okita, ozokita Njili, Njili obimi Selemba, Omalekwa, ozokoma Bandalungu, obimi Velodrome. À partir ya Velodrome obimi Victoire, Victoire, entre Victoire okiti Ngiringiri, obimi Bongolo, Bongolo obimi Elengesa, entre Shaba po ezalaka mutu moko boye, obimi Shaba, Shaba obimi na Sosa. Soki bakota koyeza bayaka. Ezala mpe na Njili. Eza na komi na Njili. Eza komi na Njili. Ozoleka Limete. Bonjour papa. Oui, bonjour. Tomoni mosala pasteur azosala awa, bomoi yango ndenge nini? Non, mosala pena ça va. Mosala pena ça va, ça va sans problème. Est-ce que boza sûr ke bato mbongo bazobika? Est-ce que te, est-ce que te, me toza pena si mpe toomona ngo na misu biso moko. Ke moto eboma biki ye moko. Ouais, so omoni oyo azotokaka mai na cantine, azoya kosopela collègue ne liboma, c'est liboma, aza moto ya liboma. Eloko nini okosenga na bakonzi ya mboka bazala mpona pasteur? Mais naseki mpenza na bakonzi ya mboka, président na biso ya mboka Fati atia mpenza pasteur maboko, asoutenir ya likanisi oyo ye aza nango mpo na maboma, ndenge bazovide bango na ville ya Kinshasa. Eza bien makasi, basimba ye na maboko, basoutenir ye, akende liboso na baidée aza nango. Eza mpenza bien, merci. Bonjour papa. Bonjour. Papa, tomoni yo awa place Kampala awa, bato mbongo bazobika, est-ce que c'est réellement bazobika oyo omoni? Oui, tomona kaka ndenge ezoleka boye, omoni kaka pasteur, namona ye kala baplace mosusu, namona ye azobondela mabongo, bazobika. Tozosenga kaka continue na mosala na ye. Papa yaka. Bonjour. Hein? Bonjour. Papa, comment nani? Kayonji. Comment nani? Kayonji. Comment papa Kalonji? Ah. Otoka ba mai. Ah. Yo zalaki liboma, Nzambe abikisi yo. Abikisi nga. Abikisi yo. Abikisi nga. Kumbe bato oyo baotala yo na partout poto ke bamona ke yo oza normal, obiki. Ah. Nakotuna des questions. Te. Hein? Nakotuna deux questions. Ah, te. Nakotuna deux questions. Ah. Ke na nayebaki obiki. Nabiki. Comment président ya biso mboka nani? Ah. Comment mokonzi ya mboka nani? Mboka ya mboka. Comment ah. Comment comment ah. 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 C'est ça. Oyebi makambo te, hein? Ah, nayebi. Ok, na Nyingambo papa Kalonji. Bamba ni président wetu wa chitunga jina lina ngani? Ah. Président wa chitunga jina lina ngani? Kitunga, kitunga. Ah. Kitunga wewe. Bamba ni mfumo wa chitunga jina lina ngani? Jina lina ngani? Jitunga. Jitunga ja Kongo mfumo wa jina lina ngani? Ah, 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 yeta. Ah, Nzambi. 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 Zina la Nzambi. Yaka, yaka. Mimi anasema Swahili. Nampatia Swahili. Bonjour. Bonjour papa. Bonjour. En français? Anasema Swahili. Anasema Swahili. Lingala te. Lingala. Écoute. Anasema Swahili. Lingala. Anasema Swahili. Lingala. Lingala aza mundele kolo mokili. Kuna ba pays na uta bayebi lingala te. On parle français. Tu parles français. Voilà. Comment vous appelez? Qu'est-ce que va faire? Moi, c'est moi, Seigneur. Futila Ikunda, c'est moi. Seigneur. Responsable du monde, c'est moi. C'est moi responsable du monde. Original, c'est moi. Écoute, parlez. C'est moi-même en personne. Parlez, qu'est-ce qu'il va faire? Qu'est-ce qu'on dérange? C'est moi-même va appeler toute personne qui vient ici. Bonjour papa. Bonjour. Comment vous appelez? J'ai dit déjà, Futila Ikunda, c'est moi Seigneur. C'est moi au commande de toi avant que vous dites moi au télévision. Avant que vous dites moi au tout soit pareil. Je connaissais papa? Oui, je connais. Pasteur Pascal. Mon tchèque Futila Koues, je connais. La maison Futila Otosinda à Pascal. Apparemment, nous avons un bateau normal, bah, agressivité, mais comme si un problème, il y a un peu à mémoire manquée. Est-ce qu'avec le temps, ça va encore? Maintenant, ça va y aller, beaucoup de gens ont mosusu. Mpona kolala bango veya ti ntongo après midi 15 heures nde na kodeplace na bango. Natuni mpe mokonzi, nabengi papa gouverneur ya Ngobila, ye mpe fo azala awa amona bikamwa. Binga moko namoni na miso na nga batiki agressivité, ezaka problème kaka ya mémoire mokie. Mema oloba nga namoni kuta eza te, nayeke baza deya bien mpo na bamwa moko natala bango na molimo, ezaka mwa eloko mwa baekilibre kaka mike mike nettoyage suka kaka. Nasenga kaka na papa gouverneur Ngobila, ye moko akóma sur le terrain avivre bato babiki, ye nde kola ville ya Kisasa na numéro 1 ya mboka, papa Félix Tshilombo, président libérateur ya Congo. Nga nabenga ye ndenge wana, président libérateur ya Congo. Asala lombango, apesanga bisika bato nde bakóma bandimi na décider mokumba na kati ya capitale, espace ya 60, espace ya 60 état na cimetière ya Kasavu, y compris destination na tema espace ya 60 état, une cousine, une dispensaire, deux bus pour ramassage, ata deux stations kisasa ya monene ekoma mpe ramassage ya bato ya maboma kolokota lokota bama mosala banda sala pa commune oyo nasali kaka extrait mpo mona mpe makasi ya prophète. Mais merci, napesi mokonzi ya mboka mbote, papa Félix, mosala malamu, Nzambe abatela ye, bitumba nyonso Yesu abundela ye, aza ya Nzambe, akaza mpe mowumbu na Nzambe, aza kosunga milimo ya bato aki bakufi nde basekoi banda bazanga nabenga bango nde bakufi nde basekoi. Mingi ya koloba te. Napesi mpe papa Félix mbote, napesi mpe chef d'état militaire, napesi mpe chef d'état major ya biso FARDC mbote, ministre ya défense ya biso FARDC mbote, commandant PNC mpe mbote, général Amour mbote, na commandant Kasongo, commandant Ville na soda na bango basungana na bombango na bapesi likabo mpo totombola mpe valeur ya armée. Merci konzi nyonso, commandant bato na ngai état major général mbote, na commandant second mbote, nabenga na komba prophète Ngbaso Mondonga aza Batiste na adjudant chef. Merci, apesi yo peuple ya Nzambe nyonso ya Kongo mbote, basoutenir mosala ya Nzambe, ata moto moko ya mbongo so gouvernement eza na retard esoutenir œuvre ya Nzambe. Merci. Nakolongola ngo naza kokoka ngo bisika bikauka. Kombo na Yesu, kombo na Yesu, nom de Jésus. nzoto kimia ekende asali mosala monene kotoka mai kaka baninga ye basuki yesu mpona olibere ye wana okamona mpe bato wana opesa bango nzela akende nde napesa mpe nzela akende aka na tutu ati na ndako na bango senga misungi mpona papa mayela bomoto ezonga pala connaissance na ezonga na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu amen beta nzambe telema na kombo na yesu kristo nzambe na bomoi abatela Papa, yaka. Abiki te, eloko nini elakisi te abiki te. Kolandaka ba bademo wana te, kolandaka bango te, ba baenvoye babatita ba bayada eloko baesue deja baliki ya bato bakangoli bango boye bapaster patron abino bakangola bango lobi na kokata nde kati ba connaissance kati ba moyen de communication wana kima te biloko Bouti kolanda comment est-ce que bamabomo babiki topose bango baquestion barépondre malgré bomoni kaka mwa mbilinga mbilinga mais ya motu ezali mwa conscience na bango ezozonga azoloba aza calme mabongo bakomi calme mbutu mbutu batiki bomoi baza nsima na ngai nde bavandisi bango ebele ebele bamosusu bafai bazoya kozwa bango bomoni na lolenge nini pasteur wana pasteur oyo aye kobikisa maboma asengi na chef de l'etat na bakonzi ya mboka bapesa ye espace en, en sorte que asala mosala na ye oyo nzambe atindi ya ndenge moko ya malamu ya ndenge moko ya motuya bapesa ye espace moko ya bien comme ça bayela ye bamaboma nyonso oyo baza na kati ya ville province ya kinshasa abikisa bango mpo ete mitindo oyo nzambe ya likolo atindeli asala ya kobikisa nde kaka bamaboma asengi belo mpe na chef de l'etat ba bakonzi nyonso ya mboka na biso balukela ye espace ya monene kaka nde alobi abikisa maboma. Merci infiniment na équipe technique ya Congo Live Pokapa à celui qui était devant la caméra Guy. Quant à moi, je vous dis tokutani mbala sima pona numéro ya sika. Merci.